Vire sa sous et sauve le Congo. Vire sa sous et sauve le Congo. Qui digne? Likambo yangana yezande ko umela. 62 ans de dépendance, 42 ans nyon soyaye. Likambo yangana yezande ko pikae. Amama balembi. Atata balembi. Kaya sasu ele misi Kongo. Na mimi ngambo. Awana koyemba balobi bana bokomela mali na nkanya na mimi ngambo. Enemi ya Kongo ezande sasu. Makakumo yiribita mene. Kahonda tata bonge le bala shiri mu gouvernement. Awanga inakoyemba nakomela maina nkanya. Na memingambo. Makakumo yiribita mene. Bumubati na koeleksyon ukomela maina nkanya. Otitembe, tuna Jean-Jacques Yomi Opango, témoin vivant. Parfait kole na zawapi, bumelisa ye maina kanya. Ennemi ya Congo ezande sasu. Plus d'opposition au Congo, ils sont tous en prison ou alors ils sont morts. Denis Sassou Nguesso n'a jamais eu tort. Criminellement, il est bon, voire même très bon. Likambo yangana yezande ko umela. Likambo yangana yezande ko bikae. Ennemi ya Congo ezande sasu. Makakumo yiri bitamene. Baba kula ba mana fwa. Pele koba sama boloko. Liwaya nsuru ezande sasu. Ezande sasu. Liwaya wonyange ezande sasu. Ezande sasu. Liwaya kolela ezande sasu. Ezande sasu. Otitembe. Tuna firme ayesa maina nkanya. Motondo ezande sasu. Ezande sasu. Liwaya adwa ezande sasu. Ezande sasu. Liwaya ngwabi ezande sasu. Ezande sasu. Ni le chaos, ni la faillite, rien n'arrête l'élite. Les magouilles et la corruption sont au sommet de la nation. Denis Sassou Nguesso, criminellement, il est bon, voire même très bon.